Le temps de témoignage. Petela Yesu maboko makasi. Saint Dorcas Ngalula a zana deux témoignages. Témoignage à liboso et à guérison. La sœur Alobi, hémorroïde externe et bétaquillé. Et ça m'embala liboso la vie naïe, qui n'est pas le branalinga la moussomba et bimakillé. Et ça lit 10 jours. Azom tiaba kisi, awasalaba service, alobi changement et zalakite. Mais ayaki na culte na biso, ya mercredi. Mercredi oyo. Après 10 jours wana. Mosako ya telemi na office prophétique, apimisi maloba. Alobi ezana moutumoko za awa. Nzamba zo la kisama, ozana problème ya hémorroïde externe. Make ni kapora saka torogoshide. Ekosa de kemika palakati. Uzana hemoroid externe. Uzana kusumba ya nibanda ya tengena alobiyo yokele. Hemoroid externe. Ya sotuke kusu. Anus ipoje takalibanda. Okangulami obikisami. Okangulami obikisami. Na komandia mwure songa na kati. Na kombo na Yesu Masihi. Apo shila makoteli yata. Aleka pona shila mahando soprozia. Ikalama soprozia lama. Nzambe nanga abikisiyo. La sara lobi. Gerizo yena nda kute. Kara tango malobe bimi na minute wana. A vivre miracle instantané. Musomba lobi ekoti mbala moko tchouk. Malobi mwaye a témoigné zata bifo a zonga na nda kou. Le temps de témoignage. Petela Yesu maboko makasi.